Matondo bandeko balandi mbote mabota mabino toebiete bozwami lisusu ebele liboso ya boitando na bino na tina ya kolanda bongo manaka na bino oyo tomeseni koloba manaka yeko yaka bongo kuzongisa lisusu conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo utamwa ntango moindo azeko tambola na kozanga conscience yango moindo alei na fulu yango moindo akeite na kolata basufa tuma ya tombola moindo mobola ya yambo nzoka nde ye moto afandi na mabele iye tonda mpita tala mituna miike tozeko mituna kasi biyano ezeko bunga lokwa molinga ya likaya yango elingisaki ete na mokolo molelo tokenda lisusu bongo kobeta bongo ekuke ya nesongi ya nzila fumu kusukia muzala mpanda na ngola mpo ya kozwa bongo biyano ya maye mize bongo kotungisa loposo moindo po nini te biso bakongole kobendana ya bakongole bango na bango na biteni yonso na eteni ya politike na eteni ya bonzambe na bisika yonso moindo aze kimia te tala lelo tokoloba bongo biso moko te na loboko ya mobali na ze bongo na ndeko nanga mulopo mama likambo po nini te na loboko ya bonengwa tata egulu na bango banso nde tokotambusa manaka ya mokolo mwalelo mbote na bandeko nanga bapanzi sango boni bino mbote tata ndombele mbote pe na bandeko banso bakuli baku elamu ya bozali bongo boso litendo ekeli ya bino mpona ntina ya bolandi moto ya likambo ya biso ya nsima bilimelo olenge ekotisi bongo tata ndombele kati ya ngamboli ya biso kasi mituna ekouti ngamboli ya bino biyano ekopesama epai na bango nesongi ya nzela mokobi mosala ya mobuko tokama libwa na tuku epai na moko moyetikaki bongo vulusi matondo tatekulu boni kuna ya solo esengo ezali epai na biso ya kozwa lisusu esika na kati na biro na biso awa mpona kolobela na ntina ya oyo etali teme na biso kobendana ya biso na biso pamba te ezali kotalisama baoyo bakopesa biso lumière éclairage ezali bakonzi oyo bazali espoir ya peuple nzoka nde espoir ya peuple oyo bazali kosunga biso nga nasepelaki mingi naya esika ya nsongi ya nzila pamba te ezali mokambi ya milimo ya bato oyo ezali conscience pamba te na kotala na mosika tozali victime ya inconscience nzoka nde seule l'église la religion oyo kosunga biso to réintégrer conscience tozonga bomoto lelo tozali bato mais tozangi bomoto tala tina oyo tozali kati tala tina ye tozali na kati ya esika ye nesongi ya nzila mbote boni pe bino sante mbote mingi ndeko ndombele pe bongo bandeko bapanzi sango bayebi esangani na bango wana tomoni tata molokwe elongo pe bongo na tata ekulu mbote mingi na bandeko balandi baso na bisika bazwami solo penza mpona matali bokolongolo nzoto ezali malamu na kati ya etumba lobiko bayetu matondo nesongi ya nzila nzoto kimia na kati ya etumba kasi peuple congolais bazekaika na kimia te kobendana ya bayi politike ndenge masakoli ezali koloba to ndenge bilaka ezali koloba ezali kobalela te na bisika tozali kokenda ntango ye bayindo bazwa kimia ntango ye ntango ya bonsomi kasi tozali komona ntango ya pasi ezali kobakema bowumbu te lelo ezali kokontinue kokoba tomoni bakonzi badirigant politique kokoba kokenda koluka bokonzi na baye bisika yonso totamboli baze banyokoli ya loposo moi tokosuka nango wapi malobomboka bi matondo mingi ndeko ndombele soki kokamwa ekoki kozala to mpe bongo komituna ekoki kozala epai ya bato ebongaki toyeba moto moyindo soki tobandi na congolais liboso lia ye alulaki nanu mondele nsima ya kolula mondele aluli baye mondele abongisi oyo babengami baintellectuel oyo babimeli na ekole ya mondele asali ete moto mwindo amiyina mpe ayina ndeko na ye pamba te mondele ayebi ke
elobami na lopoto l'union fait la force bosangani nde kopesaka nguya kasi kaka lopoto yango mpe elobi divisé pour mieux régner elingi koloba soki okaboli bato nde yo ozwi bokonzi likolo na bango biloko wana mibale ebongi bayindo bakoka kososola yango te bayeba so batangi na ekole ya mundele na ngambo ya religion na ngambo ya politique na ngambo ya science bazali victime bakweyisami mpe bakangami na bowumbu ya makanisi mpe ya mayele liboso ya bango bakanisaki ete ezali mayele yango wana bakeli bongo bato wana misato bato ya milimo batheologien bato ya religion bakeli bato ya politique do bato ya kokamba na politique e bakeli bato ya kokamba na misala batechnicien to bahomme de science tala kategorie nyonso ya bato na misato bazwi kasa metelo ya bapaya ya mundele nde babomi boyini nde babomi boyini pamba te tozwa ntango ye moko colonisateur azalaki awa na ntango akei mpo bososola malamu ntango ye colonisateur azalaka awa na ntango ya kala mpenza atikelaki bayindo mabina mokolo ya yenga mabina mbonda milangwa alingaki yango te abetaki bato fimbo mpona milangwa na ntango ya kala yambo tokɔta na baane 50 donc tolobaka baane 40 wana ndimbola tozopesa mpo bato bazwa bososo sango ayaka kosala nini yango katholike ye na ngambo ya religion basango bayaki mpo basunga baadministratif ya mindele na mosala oyo bango bakosala ya kolandisa bayindo pongi mpe ya kozwa bomengo ya bayindo bahomme de science ya bayindo bakozwa kaka ya mindele bakozwa lisungi kaka ya basango mpona kolandisa makanisi ya bayindo ete bomengo ata ekei eza ta na ntina te yango ekosalaki baadministratif bazalaki mingi ezaleli ya kobeta baza kobeta fimbo epai ya bayindo me bato ya religion bazondimisa bayindo fimbo wana bato ya science baza komema bomengo bacommerçant bazomema bomengo bayindo bazondima kosalela mundele na bongo école ezalaki moyen ya campagne ya mundele mpona komatisaki mundele mpe kokweyisa boyini yango wana omoni na mateya nyonso eza na ekole balakisi mokili ya bayindo eza mayele te eza na eteni moko te balobi ke bayindo bazalaka intelligent me balobi bayindo bazalaki sage parce que bayebi te so balobi te boza baintellectuel bokokota na monde scientifique alors batie bino plus na monde ya sagesse mpo baloba na bino ke bozalaki makasi na bapalabre do bozalaki makasi na kovanda mpe kosilisa makambo nzoka bozalaki baintellectuel bozalaki mpe na politique me bango balingi kolakisa lokola bozalaki basauvage ntango bazolobaki bakoko na bino bazalaki banomade bazalaki basauvage bazalaki kolia na cueillette na pêche na chasse babosani ke bayebisaki bino ke bakutaki baroyaume royaume nini peuple nango ekoki kovivre na cueillette cueillette entre guillemets bambuma makaku parce que biso na bososoli ya religion africaine lelo na bokomi mosala mfumukimbangu toyebi ke bomoya bato evangeli na cueillette chasse racine pêche amewi parce que faut kososola racine eza kimbiolongo te linyoko azali racine ntango totangaki na kelasi batubercule patate douce azali tubercule abotami na misisa donc soki bakoko mosusu bazwaki na baracine ezali racine ya manioko na bambala bamboma nyonso wana soki bakoko mosusu bazwaki na pêche jamais pêche eza ndeke te pêche eza bisi
tina lelo monde eza kocontinue kovivre na pêche chasse ezali musuni donc bakoko na biso bavivaki na musuni ya nyama oyo atole ngombe ole antilope okochasse ye obokoli ntaba parce que oboyi kokende na zamba to mpona population ekoli donc bongo cueillette ole manga euti kaka na verbe cueillir parce que eza français ole manga ole safu ole malala eza paipai eza cueillette alors nayebi te soki classe moderne entre guillemets parce que balobi eza classe moderne nayebi te soki babimi libanda ya cueillette pe pêche chasse pe bongo na bongo même naki nomade biso toyaki na mwa chance wanaki ntango tozotanga baklasse yango bien ke na école primaire mais curiosité ezalaki na tuni molakisi kinomade olingi koloba nini molakisi alobi non soki place bavandi eza moke alors balongo wana bapusani alors sikoyo soki eza bongo commune de Kinshasa commune ya Lingwala Barumbu Kitambo ezali bacommune ya ebandeli ntango etondi bayebaki kosala kasavubu na ngirengire na banjili baselemba nyonso eza bato bauti libanda te eza banomade ya commune de Kinshasa Lingwala baza kose déplace soki place wana ekomi ebele bafongoli cité ya sika bafongoli eteni ya sika bazokende kosalaka bamouvement wana donc bolongo mais na ntango bazakotangisa wana kelasi balingi balakisa lokola ke eza lokola bato balongwe par exemple mbanza ngungu batamboli baye koluka place na Kazangulu alors so balongwe Kazangulu place Kazangulu etondi bakei bakemusi na biloko na bango bakumbani bakei neti bakota nsele kuna to na kote ya nini ya tolo batambakana balongwe kuna soki bakeli mboka msudo donc balingo kolakisa lokola ke toza kovanda na badistance alors tozalaki na mayele ndetala ndele siko asali système nini soki ozwi bapoint babeteli yo maboko bawololi moto azwi te sikoyo batie biso na molimo ya concurrence soki ozwi kaka nga naleki yo babomi complémentarité donc divisé pour mieux régner basali système soki oteki moninga bapesi yo prime nde ndenge wana ekomaki sikoyo bayindo bafundanaka bayindo bapesi bango ezaleli ya koyinana ata moninga azosala mombongo na ye okolinga te amata okolinga kaka akweya po yo oleka et donc moto mwindu place azali batie kaka na molimo ya nga naleki yo nyonso wana eza mondele basali bana kopi ya kitoko ya bango babandi komemisa biso yango banda bomwana toluli mindele na kelasi balakisi biso mondele moto ayebi nyonso moto aza mayele tokovala esika wapi liwa ezali nzoka ntango biso tosengaka ete moto mwindo azonga na boyindo na ye na bokoko na biso balobi mosapi moko ekangaka sili te yango wana nakopesa bango mwa exercice moko ya malonga mpe ya malamu mpona esunga bango bato 15 na bato 2 bato 15 balingi basomba zamba yango bazotekisa yango $10,000 bato 15 balingi batekela bango zamba ya $10,000 sikoyo moto moko na maboko azali na $500 donc moto wana moko na kati na bango aza na impossibilité ya kosomba zamba po moto azotekisa zamba nalebi nazoluka moto akosomba yango cash sikoyo zamba wana oyo bazotekisa na $10,000 bango baza na possibilité ya kosomba yango soki basangani e na kati ya zamba wana bakoki kobimisa mpe bomengo ekoki kosunga bango nyonso po eza zamba monene batekisi na $10,000 sikoyo ezosenga bango nini basangana bakomona ete bakotya 500 te kasi bakotya ndambu ya misolo esungi bango basombi zamba alors balobi bon sikoyo so tosombi boye
tobandi siko kolona biloko ekopermettre biso ata na bambula ekoya mpo motu na motu azwa mpe ya ye ete l'union fait la force sikoyo napesi bato mibale moko sur 100 ya bapoint azwi 75 point babekeli ye maboko aza mayele azwi moko azwi 25 point baseki ye aza mayele te azwi te matona me nzoka moto azwi 75 point aza na 25 point ya bozoba mpo azwi te 25 point sikoyo moto azwi 25 point wana ye aza na 75 nde ya bozoba me aza na 25 ya mayele oyo azwi sikoyo bato bazwaka na bakelasi bazwaka bapoint basi basala mpe makasi aloba te nakende epai ya moto azwi te nakende kotala 25 onga nazwi te soki epai ne parce que bokalifie ye ezobami bobosani kazwi 25 quand même donc soki oke epai na ye oke kokuta mayele oyo ozwi te oyo 25 oyo ozwi te oke kokuta yango epai na ye oyo azwi alors soki ye yo ye lobi no ngai nazwa 25 mpona nakokisa sa na nga ye pa lobi bonga mpe nangi nazwa 75 oyo eze mai na yo bonga mpe nakokisa sa bino mbali bokoyo mayele sino te yango wana bozomona ntina lelo lokola bato basala recours te ya ngambo bazwi te eza na mosusu lelo pa akoma docteur akomi docteur mais lokola aza na bafaute oyo azalaka ne kozwa te ti asilisi doctorat atikali kokomplete bafaute wana te e lelo soki opose ye question en fonction ya baéchec na ye wana akozwa réponse akopesa te e oui naza na 75% mayele 25% bozoba sikoyo asala effort te palongo na bozoba wana yango omoni ntina lelo eza na ndakisa moto opesaka simple dobi docteur en histoire atangi ebele bazo répondre que l'embouchure du fleuve Congo a été découverte par Diego Ka en 1480 azwaka mokolo yango mais naturellement azazoba azwi te et homme de science parce que babiki bakongo so baki mayele te mais koko na biso ya moyindo soki otuni ye zemi ezanga mobali akoyebi soki ezalaka te na mokili scientifiquement zemi ezanga mobali ezalaka te parce que Jésus abotami scientifiquement abotami spirituellement te abotami scientifiquement de la même manière akomelaka na libuma mama de la même manière abimelaka na libuma mama to ndenge bato nyonso bakotelaka na libuma mama ndenge mpe yesu akotelaki le contraire soki akitela na motu awa epai ya Marie alingaka abimela mpe ka place akotela voilà en quelque sorte bozoba etangi bayindo bakabwani sikoyo moyindo ayebi te ke kosangana eza na ntina yango moni lelo lokola motu mwindo nani mundele azalaki koboma parce que méthode autilisaki mingi yango wana représailles koboma osalika kerera bomi yo osalera odénonce te abomi yo osalera motu mwindo kobanga wana etikali na ye soki alesi yo jambon alesi yo saucisson ololiki mindele nde bozomona lelo yiki ezali alors soki toye na kati wana ntango toyanoli tomona bokoteli makambo ya masakoli na kati eloko ezotungisa makanisi ya bato na masakoli ezali nini yambo nano masakoli yango nani asalaki ezafumuki mbango siko majorité ya mangomba etondi eza mangomba ya yesu nsima nango ye kobakisa mangomba ya mahome baza na confiance na masakoli ya mfumuki mbango te faute ya yambo nano yango wana siko ntango bilembo ya masakoli wana ebandi kosalema bato bamoni te omoni nde siko bazoloba siko masakoli yango ekokokisama ndenge nini me masakoli ezokokisama ndenge bango bazomona te oyo yango nano bapesi confiance yango te me biso topesi yango confiance nde tozomona alors nde tobakisi bandeko mosusu mpe baza bangunza me na sentiment ya kikrétien
po bayebi na bango na tina basalaka mosala yango te yango nomoni bango wana mpe nyonso na eleko oyo babendani baza na ndenge baloba te parce bayebi te prophétie ekokisami ezokokisama te eza ndenge nde mpona nakende na limbola prophétie esali mosala na yango makasi na mboka na biso mpe ezokoba kosala soki kozwi na bible balobaki na libota ya israele akokoma libre ntango yesu akoya Luc 1:33 soki obandi même na 31 bakutani na Marie ange akutani na Marie ayebisi ye okobota mwana mobali akozala mokonzi likolo ya Israel lokola koko na ye Davidi na ntango na ye bokonzi ne kozala suka te na ntango na ye Israel akoretrouve bosombe na ye yango eloko esepelisaki Marie selon ange azoloba selon prophétie ya Esaïe selon prophétie ya Jérémie Jérémie bazalaka bato prophète Esaïe bazalaka mutu prophète prophétiser koya ya Emmanuel mobikisi ya bayuda donc ya libota Israël et Marie azwi libaku ya kokutana na ange ayebisi ke yemta kobota mwana wana asepelaki Hérode barome mpe bayebaki prophétie wana yango wana Hérode abomisa bana de 0 à 2 ans toujours selon prophétie wana parce que tant bayiki ke mwana yango abotami bake babomisi bato mais mwana wana akufaka te mwana yango akolaki ntango mwana akoli asali mosala pendant 3 ans azoteya mais barome bayebaki ke mwana wana arataka akufaka te ye wana Yesu alors barome bamenaki campagne ya makasi anti-Jésus yango wana balobi na ye aza na molimo Belzebul na basorte nyonso alors sikoyo bagrand sacrificateur bake koservir Rome réaction ya Yesu alobi nini bolanda basacrificateur wana te bazali lokola tombo na likolo bapakoli langi ya pembe me na kati bazala kopola omoni mais ntango barome bamoni sikoyo ke basi baconvaincre peuple wana ya Israël plus penda bajuif batie bango na camp na bango e balukaki nani akotekela bango Yesu alors Yesu ntango asali mosala na ye après 3 ans Yesu mosala ekomaki lokwana suka parce que logique yaki faut adétrôner Hérode ce qui veut dire alongola bokonzi ya barome azongisa bokonzi ya Israël suite ya bambiscade oyo Yesu akutanaki nango suite ya bambiscade oyo Yesu akutanaki nango nde wana siko Yesu azwi punda akoti na Jérusalem lokola mokonzi kasi akoti te mokonzi na Jérusalem lokola mokonzi ntango kaka auti na temple ake temple olia akende kodétrône nani bokonzi ya barome alongola Hérode non akei na temple elingi koloba victoire na ye eza spirituelle mais sur le plan politique a échoué et yango sikoyo ekomi ke Yesu bakangi ye basambisi ye es-tu le roi des Juifs nde bazosambisela ye donc soki oza roi bajuif c'est que yo ekolibere bajuif or bajuif na ntango wana bazali sous colonisation romaine même question bapozaki mfumuki mbango ntile vulusi alors sikoyo batuni bajuif parce que bajuif bangisi kona ntango wana na kati ya ignorance makasi batuni bango na moyibi Barabasi na Jésus to boma nani totika nani bango balobi non boma Yesu tika Barabasi batiki Jésus Barabasi balibere ye bazwi Yesu bakondane mais barome bayaki trop malin masumu ya mutu wana bango balobi non ekwela bango bon ça va bango barome basokoli maboko c'est que bazongi culpabilité pas bajuif bokonzi oyo Yesu ayaki nango elongo na maboko ya Israël ekei na maboko ya barome sikoyo mituna na biso bato batangaka Bible baza na confiance na Bible à 100%. À 100%. Esaïe alobi
Jérémie alobi ange alobi na Marie pour concrétiser likambo yango pe bongo Hérode abomi bana kaka pe pona likambo ya 0 ya 2 ans mais siko tango bazobaka Yesu na kuruze Marie azotala mwana bayebisaki ka kozala roi siko akomine kata ya nzube na mutu babomi lokola criminel siko Marie akoloba nini pona prophétie d'abord il y a Jérémie na Isaïe eza solo ou bien bakosaki alors ce qui est bongo siko li solo na ye na ange akosa ye to aloba na ye solo siko réponse tozoya yambo pona na justifier on a déboli boke siko na lik 19 bozi verset 19 tina ba 24 kuna bomati bokomona na nzela Emmaüs Yesu o bautaki koboma 3 jours abimeli Nathanaël na baninga na ye na nzela Emmaüs sikoyo tango bango bazosolo lisolo ya Yesu ye alobi nini atuni bango lisolo nini bozosolo bango bayanole babi tozosolo lisolo ya Yesu wa Nazareth oyo bauti koboma ye ya desela 3 jours kaka yo moko mutoyebi makambo ngo te biso tokanisaki ye nde mutadingaki a libere Israël ye nde mutadingaki ko libere Israël abapotre bavandaki na Yesu na acte 1:6 batuni ye mokonzi tango okozonga nde okozongisela Israël bokonzi na ye parce que osali yango te alors que utaki boya alors baprophétie nyonso mais nini elekaki 1 Corinthiens chapitre 2 verset 6 à 8 apôtre Paul nde aye koloba ngo siko mpona kolimbolela bango ke mayele oyo bango ba Paul ba Pierre bazosakola nango na ntango wana ezali makambo ya sika te mais eza makambo balakelaki bango na ntango ya kala oyo mobikisi na bango Yesu ayelaki oyo mokili eyebaki te mpo soki bayebaki yango balingaki babaka Yesu na kurusa ozomona sikoyo soki bayebaki bangai bandima liwa ya Yesu te mais bandimaki liwa ya Yesu par ignorance euti wapi baromain barendre peuple juif ignorant de même mundele azorendre congolais ignorant de même batei ya sango o bazokoba colonisation bazorendre peuple ignorant de peuple sikoyo lokola azwaki libaku ya koyekola prophétie wana te ya koyeba prophétie wana te nde sikoyo aza komituna sikoyo biso tozobeta sete tolobi prophétie elobeli bino bozala mayele omoni Yesu ntango moko alobi me bino baromain soki nene bino bajuif oyo nazokomprendre bino te botangaka bilembo bya bileko bya ntango nzete ya olivier soki akomi na période boye ndenge balinga bota mbuma yo Capernaum so na boseni te na banzete oyo kozala na Matthieu 14 alobi me mawano Capernaum soki maye ezosalema epai na yo lelo olingaki ondimela yango plus soki esalemaki nango kuta ata na Sodome na Gomorre mbele babika donc maye ezosalema na Congo oyo masakoli ya mfumu kimbangu mundele na baforce nyonso aza nango militaire économique densité nombre ya bato nyonso oyo azaleli na babombe ya makasi mundele akoki kolobaki réconciliation Europe Afrique mpe aye kosenga pardon na temple ya centenaire awa na Congo soki bato nyonso bazalaki éveillé na kati ya baprophétie ya mfumu kimbangu mbele basosolaki ke mbongo oyo mfumu kimbangu alobela président 4e président akozwa eza déjà na kati ya pardon wana parce que pardon wana eza déjà avantage ya contentieux osomona réhabilitation ya mfumu kimbangu idem elingi mema bozwi parce que il fallait qu'on dédommage mfumu kimbangu taka toujours nyonso na esalemi na période ya 4e président
tokozala libre na période ya 4e président passation asali prestation de serment na boyindo pe na kimundele et basali bayembi hymne national na 4 langues nationales liboso na François Hollande toujours na période ya 4e président même ndeko na biso pe ndenge awutaki koya awa logique soki akotaki na dédommagement pour la arrestation arbitraire ndenge batiaki bakite ya après 10 ans mais l'école ici les sous contentieux donc ceux qui va trouver la confiance makasi na prophétie mais les bayebi période de tout ça maintenant ndenge baza ko embrouiller bango soko lobi président Kabila azali 4e président oyoki bango balobi te asa 4e président te parce qu'azo continuer œuvre ya tata na soko lobi que oui mwana nkoyi abotaka nkoyi azo continuer œuvre ya tata na ye ote yaza mwana ya muzete azali mwana ya kanambe soki Hippolyte soki kanambe bakombo bana ozomona bato siko ntango mutu azangi réponse exacte po ani bozoko akososola te ke baza bato lokuta omoni Nelson Nyanzila tozongi botondi mingi pensa kwa misabongo na biana bopesi na motuna ya Ndekondombele kasi mikolo moke uti koleka topaki tango pe libako ezali bongo pene ya molobeli ya mbulamatari topote parole ya gouvernement wapi epai maloba mapango ebalalaki penza na maloba moye bokolobaka butu lokola moi na kasi netumba ye tozali na yango kumu ekolo amokutaki ekolo eye mabanga matalo iso mondele ya kokwao epekokola kite epai na biso akoti kobe mibale ya kita tomokama ibale tupe 2% toloba yango lokotali ya bango oyo esengeli ezongo mibale na mokama kasi tuku mwambe na mwambe ya nkita iso mabanga matalo tuku libwa na mwambe matondo mingi ekende bombokali ya bango bokolomelo kumu yekola bobeti oboko likolo ya mesa po ete butuwa atako na jomi yikiki emoingeli okatili yango maloba bango ekobalana na maloba moyibo kunda na ekotako na tako kasi botune tunami boni libota yango ya bakongole bakozala kwa na boyinga elamba ya moyindo te ya biso mabato atako bayi banzela losambo esusu bakobulisa be maloba yango ongambo ya bayi politiki yiki ongambo yango toko banga kokwela na motambo te oyo yibaloma bakwaki na yango ye bayi ba Israeli bakwaki na yango liboso ya baloma Nelson Nyanzila tokosuka wapi matondo mingi tokoliki na ntango nyonso kobandaka na biso tolobaka po tokoba koloba po soki tolobi te na nsima mpe tokoloba te soki mokonzi ya mboka atie na 10% donc zomi na mokama ezali kutu mpo population na ye eza ya kolala koni soki population na ye ezalaki ya kolamuka mbele akoyebisa bango boye biso nde bakolo mabele nde tokotekela bino biso toza na 100% na biso po pamba te na 2% ngo boyebi na bino na ndenge bakalikelaka na 2% ngo te na 10% makambo oyo wana eza somo me lokola bameseni mutu mingi omoni bameseni esie nini soki asombi motuka alobi ye azwi nde bazokoka kososola bomoi ya lobike somo wana ekoki kozala kobanga wana ekoki kozala ndenge baisraeliti bakweyaki na motambo ya barome kasi na elikya oyo tozali nango na eleko oyo yango bomoni tozobeta sete mpe tozokebisa bakongole basala ngele po pamba te génération oyo ya président Kabila ya 4e président oyo génération soki bakoyoka tema ye tozoyebisa bango d'ici 2021 ete balamuka soki barate occasion oyo ti 2059 2060 soki na 2059 2060 barate yango lisusu un an baza na 600 ans ya baasiatique 325 ans po baya kose ressaisir ezali awa te nde bomoni tobetaka ntango nyonso ete na mabele koloba ete milimo ya bakoko na biso botelema bobuka ebima pamba te boyinga eleki ndenge soki mabele ya kodepa loposo pembe akolongaka soki mabele ya bakoko akolonga etumba
matondo mingi kusu zala panda ngola yoki oyo bolobi yoki pe maye bandeko ba pesi kola mituna ya solo tango pase kozalaka iloko ya yambo ezalaka na kolongola soni na misu kotala na kati na misu pona koloba likambo likambo tozali na yango ya liboso ezali kondongwana oyo ezali kati na biso bakoko motuna ya yambo mbwa makolo mine akolanda kaka nzela toza na baproblème interne na baproblème externe mpona mfumu mpusu ya wapi nde kokozala prioritaire motuna ya liboso motuna ya mibale lelo oyo toza kolanda mpe tolandaka ete Chine alingi arécupérer Afrique. Chine alobi mpona ye makambo ya ganya moto akoganye koleka moninga aza te nzoka nde quelque part toyebi principe eza na mokili oyo ezali koloba ete le monde est fait des intérêts makambo ezali basé na intérêt mpe la loi du plus fort ya mibale Chine atikala koforme mutu te apart chinois kaka oyo ekolo mosusu aforme asalaka yango te mais baoccidentaux banyokola bato baforma mpe baingénieur Chine aza na considération ya peuple na ye te bosi bosala bavoyage kuna boyebeni peuple wana azalaka engebeni biso mpe baafricain tokomi lelo oyo euta mbele ayela biso tokomi konéglige peuple ya biso eloko mosusu oyo tozali komona ezali komona ete Chine apesi mbongo na ye sans condition lia na yo tokontrole oyo aza te mais occident soki apesi mbongo na ye il faut acontrôler est-ce que ozali kotosa démocratie est-ce que ozali na gestion malamu est-ce que alors mfumu mekano kofongola biso place wana parce que tomoni lokola toza na badésordre nde tokimeli kuna na Chine désordre ebalani esali malamu matondo mingi nakolikia na motema na ngai nayoki nanu nayokaka mpasi nanu na ebandeli nanu na bandeko na ngai oyo toteyaka na bango sango oyo mpona nini po mingi tozomona baintérêt personnel tozomona intérêt ya baye tozokanga te mpe mission tozwi te epai ya mfumukimango mpona kobikisa mabota ya bana bato nde bongo omoni bato ata bangunza bazokoka mpenza te kovanda esika moko mpona basosio na kambo biso tokendeki koluka azi te azi nde aye koluka biso boyebi azi abandi kokota awa na mayele na ye moto nyonso asi apusi mibu ayebi ete na 68-69 motuka Toyota esala succès makasi awa kombo ya Toyota ekomaki ntina bombo ya Toyota biki ya Toyota nyonso ya Toyota mikate kuta ekomaki ntina mikate ya Toyota kaye ya Toyota nyonso ya Toyota koya ya Toyota na Mazda awa Subaru ekoti pili Toshiba ekoti biloko ya ba japonais ekoti ya makasi Suzuki ekoti Isuzu ekoti pe bongo eyekokona Asie dona mokili congolais esengeli atya na mutu na ye okoki kodomine monde te soki ozogere Congo te ozogere Afrique centrale te parce que nyonso mokili aza nango mposa ezali awa na Congo mpe na Afrique centrale Europe akomi grande puissance depuis akomaki kogere Afrique mpe azwi Congo na maboko na ye donc Congo oyo tozolobela Afrique centrale na maboko Asie mpe aza na même projet guerre mondiale ekozala troisième guerre mondiale soki mondele asali angele te po ase préparer ayeba kosenga biso pardon nde tozolaka butu moyike akobeta biso tokimeli na Asie te Chine te apesi mbongo na ye wana aza na baintérêt na ye il n'y a pas d'égalité entre riches et pauvres mais riche aza likolo lelo chinois aza kozwa azozwa congolais na mosala mais nalobi tobimisa buku mobimba biso risque d'une nouvelle colonisation asiatique
omoni télévision eza ngonga moke la spiritualité africaine botata mokili ya bayindo soki ezalaki consulté soki ezalaki bayindo bango moko balingaki yango eza na makambo ebele oyo lelo tozotraite na monde ndenge monde spirituel ndenge ezotraite le makambo eza très différent na mokili ya mosu lelo mindele bana nyongo na biso bayindo bazobanga mandoki ya mundele minzoka banga babanga mandoki ya mundele te parce que mundele au contraire mundele spirituellement azobanga yo moto atozana mandoki mais tata général moko aza na basoda na ye mais lokola général wana amela cigarette alekaki na esika mwana moko atekisaka cigarette azwaki pake ya cigarette bon général aza na niongo ya mwana na cigarette sikoyo général azoya na bamapinga na ye bakutani na mwana ya cigarette général akotala mbala moko na poche soki aza na mbongo sikoyo soki aza na mbongo te akosenga bolimbisi epa mwana wana ke naza nango te koloba ka liloba na mwana bolimbisanga sikoyo naza nango te général aza likolo ya mwana wana to mwana wana modefisi cigarette akomi likolo ya général aza likolo ya général parce que mwana akotelemisa général alabi na ye général telema oza na mbongo nanga ozomona e général soki alobi asalela lolendo nde akomisa basoda na ye beta mwana mais soki général alobi kakende na logique akoloba na mwana oza na raison yango nomoni bolimbisi oyo général kosenga na mwana te limbisanga soki nakebo nazo kofuta mbongo donc mindele bayebi ke bakodevoir biso yango wana na 2007 baye korule biso batindi mwa bana na bango baya kokosa kosenga pardon mpo bayebi ke bana nongo na biso contentieux Europe Afrique donc badirigeant africain soki bazalaki na confiance na boyindo na bango lelo mbele baza bato ya makasi même bacongolais parce que même bandeko na biso baopposant oyo bazokende na poto mbelonga bakende na poto te parce que bazali plus riche koleka mindele na bomengo oyo tozali na ngwa donc mindele kutu mutu na période oyo na ntango nde akoya alors ntango chinois azoya na mayele na ye wana mbele bango mpe banayeba milenge nyonso tokotanda ngwa awa te kasi baasiatique tolaki bino bango bayebi te ke bitumba ya colonisation wana si ebundama kala na 93 94 95 ti 96 ndenge ya molimo bien sûr toza na badetail nyonso tokoki kopesa donc tokoyoka solo na yango me tokokota yango te tokoyoka solo na yango kasi tokokota yango te nalaki nakomba mfumuki mbango ya nyokama mibu tuku misato tokozala jamais colonisé na baasiatique parce que contentieux moko mpe eza na kati bango place bazozwila makasi oyo ezopesa bango mopepe oyo ezali bombardement ya ile ya Hiroshima na Nagasaki na uranium eutaki na Congo lokola tocontribue alors défense na biso mpe na moyen de défense spirituelle ezalaki na ntango yango kosamba ya makambo wana ezalaki biso tolobi oui uranium eutaki na Congo me na ntango yango wana tozalaki na liloba ya koloba te biso moko tozalaki victime eza lokola assassin akoteli yo na ndako amamoli yo nzete yo kwei eyi atikali kozwa swate mbeli na yo akende yango abomeli yango mutu ni de loin ni de près toparticipa te na ile ya Hiroshima na Nagasaki preuve mbongo ya oyo bango bazwelaki uranium wana oyo babukela babomela ile ya Hiroshima na Nagasaki mbongo nango bafutaka babelge yango babongisela ndako palais royal ya Bruxelles na port ya Anvers omoni alors biso bafente biso na ndenge basoda na biso bakendeki bitumba nde basali wenza gambela maison anciens combattants na cité des anciens combattants oyo ya ozone donc omoni tosi tosamba makambo wana me baefe nango tokomona yango yango tozobenga bayindo bazala kolamba alors na balisi mituna na bino misato leloko moko ya koloba osali bilanga ya pondu
ekobota manioko po oyebi kosala kwanga na fufu. Yango wana tata mokedi apesaki yo mayele ya kobongola kwanga na manioko osala ngo fufu osala ngo kwanga. Boni bakoki kotia diamant or cuivre zinc manganèse awawa tolonga ngo te nde balakisi biso sikoyo na mikolo eleki balakisi bilili ya mokonzi ya mboka ake na katanga bapopo bazolamba mabele na bele balambi yango na moto na sakusu mabele wana ebimisi cuivre bapesi mokonzi ya mboka mpona koloba ete tokomi na ntango ya kokela tokomi na ntango ya mosala oye na ebandeli esika fleuve Congo ebandi esika mpe mopepe ya sika ebandi esika makambo ya sika ebandi nesongi ya nzela ya mopenza kozala motuna na biso na moso ya ngamboli ya biso ya moso ya suka mpenza ya kotuna na kati ya malaka makolo mayelo na olengi boti kondimbola esika eye tolingi kososola mpenza malamu nani nde kumu ya ekolo boye Kabila Kabange bamba te kino sika eye moto na moto akopesaka ndimbola lolenge alingi mpona kojomela mpe kobebisa lokumu ya mokonzi ya mboka kasi wuta tosala bino bangaka soko tobungi bongoli ya biso te bamanaka kolonisa bango tuku mitano ata mpona sambo mosali na bino bosembolisi biso bodindo ya tata mokonzi ekolo ya biso kasi esika boye tokomi kobala na bilaka ya mvulusi eye bino bokoba mosala bango batikaki kokota bongo kati ya bodindo ya etumbali ya bango kokota kota olenge kani akobunda mpona mabelema yango bomolo baka motuna mayibo kopesa pe de nouvelle biso te taka mokeli moye apesi bongo kita boni akozala kopesa mayele ya basaleli nkitali yango emosome mikolo mayelo kumu ekolaki bayindo balambi mabele mpe epesi lolenge ya kolamba mpe talo ya makambo yango eyosi wana mbonga yetu mokomili yango gouvernement complémentaire ebeti loboko likolo ya mesa kumu ekola atelemi lokola moto population ezali ya kolala nani nde kumu ya ekolo azali elilingi ya mvuluzi azali bongo motindami ya kobongolo makambo to mpe azali bongo moya kokumba biso na mopepe epai ekani bino nde bwali bongo bakobi mosala moevuluzi amotikaki mwana ya bilaka kazalaka na kati ya bilaka omoni mbala mosusu makambo ya molimo osengeli bato bayebaka omoni province ya Congo central azali na kilo monene na kati ya mboka oyo église kimbangiste aza na kilo monene na kati ya mboka oyo bayeba mibengaka bakongo baza na kilo monene na kati ya mboka oyo to charge monene mpe responsabilité monene na ngonga oyo makasi ndenge mboka ezali konyoka mpona nini tokosembolela bino boye Fumu Kimbangu atelemi na Congo central mpona bayindo ya mokili mobili pamba te alobaki mondele akokoma mwindo akokoma mondele tolingi koloba longengo oyo ya bayindo ekobandela ya lobiko ya bayindo mpe ya mokili ekobandela wapi na Congo central oyo eza na kati ya Congo donc elingi koloba sikoyo na kati ya Congo kasi na Congo yango ekobanda na pwe moko pwe wana Fumu Kimbangu azongi asali bilaka na mbanza sanda apesi manaka ndenge tokotambola mosala moye ayelaki bakangi ye na 1921 na mobiko tokokama libwana tuku mibale na moko kasi yambo akende alobi mpe alaki sikoyo botala ndenge akendele aye alandi ebale akei te Kisangani kuna ake azwi engunduka baleki kindu te lolenge bakendeki ti Katanga ake kovanda ake na Katanga esika mai ya ebale ya Congo ebandeli abotami ngambo ebandeli ya Congo eke kosuka bozomona sikoyo azongi na ebandeli sikoyo kuna na batango elekaka kala mwana mwasi moko azalaka nkumu mwana ya nkumu
oyo babengaki princesse Louise nebenge nde ya defora oyo babongoli awutaki na Congo central ye mpe na royaume Congo to na Congo central te kasi na royaume Congo ntango wana akendeki kobala kuna na Katanga ntango wana na Garaganje do na Empire Lunda abaleli kuna esika wapi abotaki mpe bana kuna mpe akumbaki boloni bwa songo to manioko kuna sikoyo mama oyo to ndenge oyo aboti mfumu Kimbangu na 1889 toloba na nkamba kombo na ye mama Louise oyo ekokani na kombo wana sikoyo ntango mfumu Kimbangu alingi kosukisa bomoi na ye akei kuna epai mama wana akendaka nini sikoyo eleki ntango mfumu Kimbangu avandi na Katanga awuti Congo central akei na Katanga bosimba malamu bandeko balangi paske makambo molimo ebongi mayele ezala epai ya bato mfumu Kimbangu ntango akendeki aniokwamaki babetaka ye bafimbu kasi mpo asala mibu tuku misato wana amelaki mai mpe abiaki elingi koloba azalaki kosungama na ntango wana basoda bazalaki mingi bangala mfumu Kimbangu ntango azosukisa mikolo na ye abimi na boloko ake na hôpital basoda bazalaki wana asukisi mikolo ntango mfumu Kimbangu sikoyo akaboli bokonzi te bayindo sikoyo bakota na bokonzi ya politike eloko nini eleki bakongo ya Congo central babandi bokonzi barekonetre ye mfumu Kimbangu te bayebi ye te kondo Kasavubu bakumisaki katolike bakumisi mfumu Kimbangu te mibu mitano bakoki te balongoli bango sikoyo bokonzi ekokende na banani ekokende na baye babatelaki mpe basungaka mpe mfumu Kimbangu bangala bazwi omoni basoda oyo bazalaki na ye basoda bazwi bangala te mibu tuku misato oyo mfumu Kimbangu asalaki na boloko kasi na bokonzi yango mibu tuku misato bokomona basali tuku mibale na mitano na kimia kasi mitano wana bango banyokolaka nango mpe Kasavubu bango mpe ntango tokomi kaka na 90 après 25 ans trouble ebandeli bango likambo ya nyongo basilisi sikoyo Katanga mabele ya Katanga oyo eyambaka mfumu Kimbangu yango mpe lisusu esengeli esala ebénéfice Musée Kabila abimeli kuna omoni sikoyo Musée Kabila ntango abimi kuna lokola asilisaki te mpo na elaka akoumela te parceke mabelango ya Katanga yango mpe mfumu Kimbangu anyokameli yango mpe akufi esengeli mmeka mpe ezala kuna nde Musée Kabila akei sikoyo mwana na ye azokoba bokonzi ya tata na ete ya mabele eza ya tata te eza bokonzi ya mabele meme ata ndenge batie ndeko Shadari bokotala ke zone kaka Swahili mutu parce que eleko ya zone Swahili sikoyo soki bakongo bayebaki bongo bakongo ya Congo central bangai bapuye ndenge bapuyeki Kasavubu bangai bapuye Mobutu bangai mpe bapuye Musée Kabila bangai mpe bapuye président sikoyo bokomona nini bakombo Joseph Kasavubu Joseph Désiré Mobutu na bakombo bapaya bongo mais Joseph Kasavubu ntango abandi mosala na ye na ebandeli wana ye Vital Mwanda ndeko na ye na ngambo ya Katanga Moïse Tshombe Moïse Tshombe akati Katanga Vital Mwanda bakabwani na Kasavubu sikoyo Joseph Kasavubu apesi bokonzi na Joseph Désiré Mobutu Joseph Désiré Mobutu apesi na Laurent Désiré bomoni Désiré wana yekoko Désiré kaka bazoe donc Joseph Désiré akoti pa Désiré apesi lisusu na nani na Joseph
Joseph wana sikoyo oya suka na Katanga abali mwasi ya école ya premier président Muyombo. Est-ce que Congo central va se préparer qui? Va se préparer pour bayeba ki makambo ngoni. Omoni sikoyo. Sikoyo na tangu na ye kombo ya Vital Ezongi, Vital Kamera, mutu ya ngambo na ye, pe bakaboli bango. Moïse Chombe Katumbi, Moïse Katumbi, aye na Katanga. Omoni, Moïse Chombe asalaki na Belgolese, Moïse Katumbi paso sana Belgolese. Masolo eza ebele. Masolo eza ebele. Siko na tango tozali, bomoni teke tokomi na mpire Lunda, balambi libende ya sika. Tango ya sika. Sikoyo batu, kumu ya ekolo azali nani, aza mwana bilaka, soki tolandaki na babilaka, mbele, province ya Congo central, elingaki esoutenir mokonzi ya mboka makasi, po bayebi sikoyo ke, na nengwa Lwezi, oya boti mfumu Kimbangu. Na nengwa Lwezi, oya utaka na Royaume Congo, akendeki na mpire Lunda. Oye sika mfumu Kimbangu, akeko bombe na nzoto, akeko suki sila bomo. Esengeli na tango, na Katanga, na Congo central, bazala, eloko moko, po batanga fleuve. Nzoto soki batangisi fleuve, bazui suka ya fleuve. Na, songe nyoso bibale, batangisi. Tosali cercle. Tosali le Congo. Et si tosali le Congo etangani moko. Matondo nesonga nzela itanduze ngonga to sukisi penza manaka to komina pression kasi yambo penza ya busukisi ata na minute moko. Soko ezena bato yebaze komona nesonga nzela atelemi tango mola ina politique. Alekaki mbango na bayibo nzambe to na baome religieux. Mais atelemi to azeko lekisa tango mingi na omba politique. Oyo bazeko tia matoi mambongi ata na côté ya pouvoir ata na côté ya opposition. Bato bamoni nesonga nzela bazena makambo mike ya kutangisa baindo. Oyo bongaki baleka eteni ya politique bakoba ya bango musala. Ata na mwa minute moko soko bengisa bango bia. Matondo tolaka. Ata bino bolobi to telemi mingi na politique, nzoka biso to tane to lobeli kutu mingi pe na religion, pa to bandai makasi mingi na religion. Politique po to lakaki 3 étapes. Tolobi kwa to sala manaka na biso na bato religion. Soto sisi bata religion to koteli bata politique. Soto sisi bata politique to kela bata science. Manaka eza bongo. Ya wana bomoni na bata science to sito bandaki. Voici ma lettre aux étudiants. To lo bila deya bata science. Ke mayele na bino wana eza kusuka. Bozonga na mayele bokoto. Po bomi mokili likola mayele bokoto tange pa baba. Bandeko ya politique. Baya de kon ya boyini. Religion bato nyonso batambolaka omoni Asie ntango bozozwa ndakisa ya bachinois wana bachinois po bakota wa bato bayebi ke bachinois na bajaponais bayokanaka te ye bayokanaka malamu na bakoréen bayokanaka malamu. Révérend Moon aza sud coréen moto akotaki na manœuvre oyo ya colonisation spirituelle oyo aluka kosala captivité spirituelle na mangomba ya bape balongo église kibangiste bato araniste lisolo wana page mobile otango nalobeli bitumba 93 makambo eza ebeli ntina na 5 na 6. Révérend Moon soki ayaki awa ezalaki mpo azali koluka abaptize na ntango wana président Mobutu mpo akanga spirituelle me arate ye. Alors bachinois bozomona wana eza baasiatique kaka bomoni tour la plus longue oyo eza na Dubai. Cet esprit cette reine eza wana to makambo nyonso ya makambo tovanda toso donc bapoliticien oyo basengelaki kosala balingi basala politique te mpo basepelisa mondele bazosala politique te mpo bavimbisa mabumu na bango pamba te bayeba aucun politicien ya barace mosusu
bazalaka na bamboka na bango babomba bana na basi na bamboka ya basien métropole na bango to bacolonisateur parce que soki okomi na bokonzi elingi eloboko kobundisa bango mpo yo koluka bolamu ya peuple na yo nzoka soki bana na mbongo na yo na basi na otiango mpa na bango oza na makasi te oza na service na bango yango wana tosengi na bapoliticien ya majorité na opposition tokela boyokani nanu na mboka na biso toboma batension ya division tolongola na molimo ete il faut kaka bamosusu bakende bosali yango bozweli yango mbuma malonga te soki bino bozondima shema ya mundele azoloba na bino te aya kolongolela bino président Kabila na makasi to mpe mokili ya modimo akopesi na yango mpe nzela te kasi mundele azolinga nini mundele azolinga te boyokana parce que ayebi ke soki opposition na majorité bayokani tozwi bokasi yango alingaka ndenge nini so bamosusu balongwe bamosusu mpo bakende libanda ye azwi bango oui exemple bato balongoli lisuba eza banani eza bango bafrançais mais sikoyo botuna ye lisuba aza wana aza na maboko na bango ozomona bango kaka bokasa ye alongoli David Dako bango barécupere David Dako baye balongoli lisusu bokasa bazongisi David Dako batuni bango kaka basalaka boso balongoli yakedisi le pana biso kaka bango bakozongisa donc bongo lelo lokola bato deuxième république bamosusu lelo bavandi na mikili ya poto na bamboka mosusu bazozwazwa bango bamidele bazosala nini bazozwa bango baza kosoutenir bango sikoyo lokola bebi ke bato bino bobenganaka bango ano bato wana bakolinga bino te ano bango baki kosoutenir bato wana non tobengana mpe bango baza na pouvoir alors menace sur menace alors sikoyo tokomi na ntango toboma makambo wana ke na baye bakendeki première république deuxième république o période ya musée o nani bino nyonso bandeko boya tobanda esika moko mpo totala towuti wapi tokomi wapi tozokende wapi ndetala bito kasi bakolongaka te na ntango loba toza bangungi bintsema ntsongokeli mabele ya kodefa balabisi biso ya biso tokei kasi soki mabele ya bakoko na biso mpe tozali bato lokola bango bakabolaka na Berlin mabele bakoko na bango mais soki bakabolaki na Berlin eza mabele na biso eke biso lelo toye milimo tozalaki kala yango na koyebisa bakongolais peuple moko te abotama po azala mowumbu mpe na sika olakisa maturité no tosi olamuki okokosama lisusu te okobundela mabele na yo okokaba yango te mpe okokaba susu bomoto na yo te epai ya bapaya esengeli eyeba na ete mabele eza ya yo kita eza ya yo esengeli odondwa nango soki yokanisaka moyindo aza mayele te balakisi yo ke moyindo aza mayele tala balambi libende tala balambi libende euti mabele bayanduli yango barecycle te barecycle te cuivre naturel balambi yango toza capable ya kosala bacable bapiece électrique ya kosala yes matondo tozongisi lisusu matondo na lisonga nzela ya kopesaka biso ntango na bino matondo na ndeko na nga molopwe mama likambo matondo na tata egulu matondo na bino bandeko balandi bonso na bopesi biso ntango ya kolandaka manaka ye tolaki bino bokomela biso mitunami ya bino tokozonga lisusu tokobete lisusu ekuke ya nisongi ya nzela fumukusu ke munzala mpanda na ngola mokobi misala ya 1921 mpo ya kopesa pole na mayema ze kotungisa bomoi ya bato tolobi kimia ya fumuki mbangu balongo mpe bankoko ezala o mabota mabino tokutani na mikolo mizeko matondo mingi